Bobenga WhatsApp, Facebook, bobeta kala juste comme les Ouais, babi tikaka to seka to sekate babi to sekate babi bambote la bino ko to bino so bolanda bito bonjour na bino ba bonsoir ça dépend à heure écoute la bino kuna so écoute bino na moi ba bonjour na bino écoute bino na buto ba bonsoir na bino ouais émission na bino bolinga kaya kin vrai top news ezali yango yo boyebi ka masolongo ndenge ezalaka a to un artiste na biso invité na biso moko to poneli bino poto la kisabino babi ke bana poto bino bolinga nde boyiti a découvert quoi a découvert na biso to kendara quoi la recherche liko na bino taka ko to bino bozale so biso ko to lukite boye ko za mo passe po bino bo mona ba image ya boye bo le like ba misa na biso ba mona te kuna na poto mais na kacha ya kin fo bo mona mona ba ngo yango to lukila bino kana kacha to bi Steve lié akofungola biso caméra ba mona invité na biso déjà o na kombo ya na lobate Steve lié fungola biso caméra bonjour artiste munene. Ouais, bonjour na batutu balinganga. Et puis bonjour na batutu baotala biso, bonjour pe na les maîtres de la musique africaine. Boss nanga o lelo ke asala ke lelo na yebana dans le monde donc. Bonjour na bango tout. Mpanzi nanga pe boyebi ka ke miso biso to sala radio, mpanzi nanga pe to zana yo lobilate moi sa pembe na we kabwe. Babi bonjour na yo. Oui, bonjour balandi na biso, bonjour, bonsoir. Donc voilà. Ouais, artiste Sabalo. Le tu okuta na yo ndenge lobi ke no Sabalo azongeli. Si to lukio parce que ndenge lobi ke no na musique osayi ko bi Sabalo azongeli. Sabalo ndenge ni ba posa mouvement na bino nani. Ouais, mouvement na biso kitoko. Tala orchestre tika la mo orchestre na biso à part ba Vincent ba vient na biso likolo dans la génération lelo. Ka biso mo bato tika la mboka o to na charge donc. Tout ça calme les maîtres à poser donc et puis Villanova biso tout kitoko pépère donc. Tout ça ramsala bien donc tout va se pélara donc calme orchestre là calme biso tout a posé donc tout ça coûte donc en plein déjà donc à préparation à cible donc il y a plein de studios déjà tout bon ça d'abord plan déjà à cible donc voilà quoi. Ouais, merci Sabalo ninga lobiga ke balambela bino biloko ndeba misanga ko lambela bino biloko Sabalo avant to kende na kati muzindo nanu to bandana ko yeba na to yeba ke Sabalo auta na orchestre nini avant na bandana na Villanova biso no to yebi ke Sabalo abanda pas faire rigola boni na l'ancien président na faire rigola na bandana na lutara na Fréquence Star na lutara na orchestre ba Fréquence Star et puis maestro azwanga comme sang international au monde donc voilà l'orchestre ba Fréquence Star l'orchestre ba talent ba jeune talent dans lutara na orchestre ba jeune talent tu n'es pas les maîtres donc voilà quoi donc place au temps na ngali solo comme robete la na lingango te parce que na rana kanda Sabalo omoni kozana kanda ningo lobi ozana kanda biso tozana besoin to yeba po biso to journaliste to besoin photo yeba likambu nini ozo leka ozo simba na ozo simba te to yeba sikoyo problème na yo nini na ancien président na yo o bike ozana kanda na ye nini leka kasi fort na kanda makasi parce que bango ba yebi charge yo na mémoire la mémoire donc charge à makasi mais lelo e bénéficier langa te pesa nga kanda trop donc moi tant qu'il va linga ça la moi la monter ça les bola mu faut appeler toujours ka ba retour à ma bé donc voilà on a kanda bien fort kanda na bien fort mais Sabalo parce que au bois ka ba cri moko ya goût ya kitoko vraiment na kati ya orchestre wana biso nyonso toza contact ke Sabalo abinisa mboka soko tali pena ke non na cri au bois ka na sponsor na bino wana to ete soko betela biso po ba reconnaître ke wana Sabalo plan on a boire na kala na orchestre African Star problème de l'enfant des blancs cheveux dormi allez moi na mundele sukelala Sabalo ba mama Sabalo voilà quoi cri à liboso na boire ya ngwana oyo pesaka makambo et pesa coup force à générique utala donc ma série wana ba vie bana ça ba générique de simba te mais ngana na cheveux dormi et simba lelo
kuna so boyoka bena be espace finanga ba générique comme beta pe ba serana parce que banda na boto la clé wana na kenda nango na yebe pa na kutani suna mutu ala na mayele kolekanga na makambo ba générique. Les maîtres de la musique africaine ils m'ont facilitanga ba pesanga ba formule la formanga pesanga makambo bele abakisanga ba pipi le munga moni ke côté on a en charge à générique tu sais ko ya dans bus kizenga mutagenda na clé à charge à générique kunezanga na ya nango côté oyo tokutani suna ba soda makasi ba masa nanga c'est tout mal kapo ba mota trona pesi kuta talanga na kutani suna les maîtres de la musique africaine yesko la maître et puis nzambe donc yene bena pesinga suma yele boye mon sona ma yela ko sala générique trop sali suma kambo papa tala niveau ya mado beta niveau mascara bandima banda mascara beta bo mona tiba côté musu ba générique to ba kessa musu ba nocha on ba kana ba générique ici mba suti tout ça na charge donc voilà quoi. Merci Sabalo boki nde Sabalo ninga uti ko palula ninga uti ko loba ba biso to seki bo sali plaisir na pasimbo munene tara boss na biso ya boss moko c'est boss moko so ba nyoso bazala lokola ye mais qui ne bonga quoi mais Sabalo yo obwaka nzembo wana pana pamba te mais obwaka pena ba e koma kutu so mutalati la man nanzela potambula e koma mutakumo yo ka son so l'équipe bato akumo yembela e Sabalo zong sa biso na biloko na to a besoin to zonga na nsa kadisi c'est beau j'étais maye allez téléphone tonton na soit tete mo bien la maimbi na bengi esoloba allez téléphone tonton kabaka basu soit tete ni te harmonie adelino nema vous comprenez donc on a ce que tel ce que ba maningo wana mututo abina ba téléphone tonton na kina pona yesusu angai na sombi chemise carré mongo ya ble mongo ya jeunesse na lata na le kananzela yanza welele ate ya comme le garçon kutu na nchili koloba te yanza wele da mututu voilà ale Shakira matilola banjelu babengani ale buka loketo Shakira hazo pengwisa mwana nzambe maloketo ya Shakira ale samuna kulosika mbongo ngingo nata ale busana mwa muke aboya novanda silika talaka charge wana babi Sabalo c'est ce qui se souhaite c'est plaisir na SMK na kati ya Lyon na gloire mena na kati ya Saint-Etienne bino boyebi ka makambo oto lobila kaka ouais Sabalo oyebi ke boka kitoko ya solo vidi ke me oto lobila sala musala ba fanatique na bino moko nde bat bo jara donc ngauna yebi te kana boaka kana sala musala nga bien donc bino nde batu olandela biso ya Joana asala musala bien non merci d'avance on ndingo singa bongo ça nga plaisir pe singa pe force ya multiplier le rôle kati nanga et matali susu Sabalo tozo lobela to lobe olobeli mabe ya mutu fe mutu paza mabe pambati azana bolamu ne to lobe ata bolamu ya c'est président na yo faire gola je ngabe na bolamu na bi bolamu mutu do tangela nga ko mona linga na ko mona c'est parce que na kanda fort na kanda makasi donc bolamu ya mutu wana na yebi yanguti na yebi yangote donc na yebi na bolamu ya mutu wana na yebi na nguti donc iskis donc comment mutu la dédicace na otanga ko mona te po ya tanga ko mona na TV te mukolo ya tanga ko mona na TV ninga na otanga ko mona pona na kanda fort bon na lobi mabe ya mutu te mais na posa te batanga na ko mwa mutu wana dop mutu donc le ba ngoi bakolo baloba boy papa lutuma baloba ke babeta lisuya sapa tout esika mtakata na lokola za parce que kande ala kana mutema tono esilati donc voilà quoi donc na yebi donc oh bango ba yebi donc bolamu na ye na kobeta yango te parce que na mona bolamu nete mal bolamu onga na mona za Fabrigas les maîtres de la musique africaine yena rosa la grave variété parce que donc muta matsanga ba vie on a vie ça y est donc muta sala kelelo sabala kota ba trace na la le commun na comment international grâce à Fabrigas comprend kala maintenant on a to on envier ba to on envier ba trace mais le maestro zo longi na nga on a trace partout ce to continue ba liste ba total na ba succès 2015 comprend na ba trace wana mo na combat sabalo za na kati les maîtres mtasala effort na komandengwa donc mutuna rosa la un grand avéré da Fabrigas métis no pour nga mona moni be bref merci Sabalo merci koyo
ti ndolo outa koloba ke no ti azo afandisa yo 4 ans faire gola afandisa 4 ans c'est ko sala ki mabe yango bazo ki afandisa ki yo eza ki eta ke no papa za na ndaku yo mwana obebisi il faut appeler ça suspension ce qu'on soit appeler suspension c'est que ndé papa ko mabe c'est ko sala ke loko moko sepelisa ki ete face à lo bongo non nga sala ki na ko sala mabe no nini comprendre orchestre wana mona ngonengeza wana yana batu musuba na pour batu comprendre tant sous Joana la yana mo esprit na mo ba mawa Joana tangi ko moi mais batu na entourage ne mabe makasi donc na kenda na ba mauvais souvenir et puis sanga kanda on a sala mascara na kanda comprendre donc na boaka mascara na ba kanda makasi tiaka na tikala ni na studio pour ça que tu as kamera c'est maestro tikanga na sala musala po zela sabalo zela batu wala na biso abi sabalo tikala bo tikala nini yemo lo bongo tikala ni na studio na boaka mascara ni Salvon. Na babomeli ngampoule na kati pa na babomela ngampoule. C'est que maestro appeli sika munda kuna c'est que papa quel presse pardon s'il te plaît sika ngana na kanda. Sabalo pardon. C'est que makambo to yoka na biso ezaka solo. Makambo nini? Ke ba musicien baza pe bato bagwa. Ya solo nga ebikisi ngane na tikala ni wana na tikala na kanda. Da on a bima sika da on a longona mina donc na tikala mina ngoli botutu sko na lata sko makambo sika. Vous comprenez? Ya moni ke na boaka ni. Pe batutu na kini Afrique monde entier bandima. C'est que ndé to bina na biso ba sabalo bongo. Veut dire que sabalo tikala ne Défaté. Tara na boaka ni. Et puis na la kanda donc kanda pe na makasa pe na kanda fokini au monde entier faut pas comprendre qui est moi. Parce que tant on a ça bango na ba fikini na so na boaki bo mo na ngeba ba do longo la bilamba ba do boaka da ba musuba do koya ba do zoka. Ba image ba fikini na ba ba yebi ba mamna sala. Vous comprenez? Mais bah comprendre ngoti yango nengef na ba comprendre ngasko na yamado. Donc le ça la nga fier et ça la nga pe bien makasi parce que lelo ndé mukila monde entier bina na ngara un jour na vie na ngata ata une fois na bini sata monde. Et c'est kala ta histoire ya vie na ngai lobby. Mais sabalo na ina lobaboy est-ce que ebi ke non orchestre ya mutu so boaki ba crin orchestre wana soko lungwe OK boaka na orchestre ya mutu kingane za mabe mais boaka ba cri ya Jésus de Nuance na kati ya Villanova non ba cri na nga ba ya mutu ba cri na nga ya sala cri te ta sala cri kuna la te ngamtu ngai na ebige mutu na vana na leader o nga na vana ye spécial action force ya musique ningala obino ne ba misene bo ba grand fort non ngam na ya na ba cri na nga na ba cri na nga so na ngi na ba cri te na nga na boaka te na ya na ba cri na nga et puis ngane na longo orchestre na ba tikala zo me ko zo cri ba pianga zo cri boaka cri ata mususu petit na nga mo bo animateur petit na mona ba mona ba petit na nga kiriku aya na ba plan na nga mo devant na mo ba zo ba petit na ba animateur mso makele de ba ta bele ouais ba pesa ba cri ba pesa ba animateur mso ba cri mais tam capitaine na bino no pesa capitaine na bino na bisio donc ba zo ba plan ba pesa ba tumususu et pour ça capitaine nan capo wa seri wana za capote nan seri ba pesa ki wa seri wana za capote capo banani papa ngai capitaine o nga na ndima reza capitaine o amasa nga Cédric ya yeza ma mutesko wana beno mona monseigneur ye mo razwanga latisa ye sala nga bien fort mais ka monseigneur on peut non batu musuba lobaki capitaine ka boaki crée moni ke sali moi ko bouger batu mukamo le kana TV nga na capitaine na bango bila zane mutu apesa ki seda capitaine non pesa ka mutu capitaine te biloba loba ya batu musu l'accent ya Cédric to mona nga vraiment na mission et ça l'a bien tout ça li pena ponga la masana nga et ça l'a ngai ni naza bona la en nzamba sala ngai na la mutaba nt na mutema mabe non et ça l'a bien parce que nga la na posa ba bransarti na posa bransarti parce que ba pesi na mona ngo la eza charge moko boye vous comprenez donc nga ni ngaka na sa musana nga bien donc mie kuna bete seda pardon ya yo mo kumbaka ba charge na wana pardon. Et ça là bien les lots moi ça là les lots tout ça bat pas bina tout ça donc yama do monique ça là bien que tipo tout ça ne makamwa kanga ne bandelia kanga na suka parce que coup de tête ça na pesa centre wana so ya rata metam stone to là batala la générique ne bandeli kati tout batala générique ne bandeli na fin bo suka na nini mais isuka ya na yama do tama mwesala ce que muta bongo so ba pesa prend ça yo ina yebelo ba mabe ngana bi capitaine mo na kata musique coach ba animateur azala raté siko talaka masana nga Cédric siko alongwa kapo akoma siko yo mokitani moka tetanga no baga akoma mokitano parce que
ngane mokita na Bill Clinton akoma mokita na sona ba nifa ba capitaine te ba ne tsaroma et puis ba capitaine ba loko baza yesko à l'international parce que abinisa na mindelo partout quoi ya l'international ba loko baza yesko à international ya yepene da bene oui yepena job na non moni genda dans na yepena falata penser à capitaine bene la normal parce que pour tout partout dans le monde ba tout bandima ya mado mascara et papa ça c'est qui bosse plaisir na gloire la victorieuse moi ça qui toko na kati ya États-Unis veut dire que émission o ekomeli veut dire que bino nyonso surtout ba mama nzami malamu na kati ya Londres émission na bino yango mupanzi na ngabo bino so boyeki sa balondi nga utikoloba par rapport ninge abande par rapport à kota Jésus de nuance quoi mupanzi na ngape koto tozana nao après mo ba question mo ba ke lelo so to yambi sa balo ko silisela ende ba sa balo na pesi micro pa nao kabwe. Merci beaucoup Dani Koulé. Toyambeli bino lelo sabalo. Na préparé qui moi quelques questions na tunaye. Sabalo. Na yo na la njondo lobby en fait non qui passe non qui vraiment passe. Mais Sabalo pourquoi ba animateur bazalaka ba enkra? Ah, ya solo. Oui. Pourquoi ba animateur bazalaka vraiment non solo ba et ça linga passe. Yo me un peu expliquer biso pourquoi moi ingratitude des arts la bino pourquoi na habiter eza na bateau bazara bengra parce que ngana ebi nzambe fort donc mutalaksanga bena nzela nzambe sabalo faut sambela fort patron nga les maîtres de la musique africaine ngana ebi nzambe na ebi ka arrêter à cause de l'ingrate ngalo ba ne vérité na maramunga na mona bi journalist mabe journal ate tout na ça va les arabons comme so vivre pe na choma boy bani bonolo venu bi bananga na la mabe comportement na la makasa na linga tetam suna sala le mo boy na linga mais on nazana za boy sala arabon donc comportement mutamtunga ce qu'on a lo barande bosolo donc bana poto ba otala ngai ma mona lo ba vie na ngai Jansin Fula mutayibi maramona vie na nga Patrick Matena bat ba maramoyo mbona ba vie na biso ba Kofi Panda bat ba ibi makamoyo baki basket mokonda de continent donc bango to ayibi maramona on loba donc ngara engranti ngana na loba ne vérité na bolam otam na mona ga muto aselenga bolam net fabrikas métis noir patron nga amatsanga ba avion asimisanga passeport na vie na nga na tikala osimba passeport mais na simongo na grâce à maestro donc talara mutanenga na roda engran vert na nini malgré toi la mutu toi na mabene na malamu na net singa mabe ya fabrikas onga na mona ils ont aligné travail trop mais donc moi ben na mona aligné travail fort tu vois donc ngalo baka bosolo donc na sala ingrate ba ba za bengreta bango na baneng na bango éducation na bango utana na ba orchestre na bango yango moni ke ba ta ben grand ok ça va boyo ki sabalo lobby et asa ingrate eza o ya vivre ndé azoko loba eza teka infate masolo a vivre ki yango te abeta masolo lokuta ya nye wana asa na kati wana te sabalo question moko elingai ndengo fandaka olandi pe oyoki na orchestre oya bwaki à part seda ndengo toloba awa ke yo boy olongo lié totie mupanzi animateur nini orchestre mususu oyo landaka osepelaka na ye osepelaka na ye tant que humain osepelaka na ye po sepela na msala na ye moi c'est ni artiste suba kaluji à part na ba na biso wana sona kitibi Nathalie Eclipse masoso livre d'or abwaka pa wazi quoi wana bina donc ye pena donc sona yuka ye apesanga banzela mo bona yuka ye pena trop fort wana bina donc vi wana na ebiti ba couleur et bongo olobi ya vina wazi quoi na lobby ya 5e génération et moi oyebi artiste na 5e génération oyebi sarba oui to sarba za na kati asa déjà ye mo asa na groupe na ye na kati ba groupe moi ba leader nezaka je cite je fais rigola je fali pour pas moi ba orchestre c'est belé animateur nini o penza au sepela na moni ete azate ga bisomo na bazate ni soso to landé na orchestre tout il y a 5e génération le biona biso ga batunde bato binisa na animation makasi ya côté na biso da batu tout batika na bazate
Bazate na mona ko mutu na rotanga kombo te pona yeba ba ko ba animateur to mo to fandi ba animateur mo abima che makelele sili na nga sili pe ka bongo banini. Donc mais côté na biso na ndima na ba 3 jours na ndima ba phrase lokolo ma ça na lokolo. Donc na ndima ba archil nuance donc pona mona biso to ba temps d'ambiance. So biso to bwa gite mo na kini donc mboka mo bamonda te pas générique nini banini to do bina te biso bana basenga ko selef solo mo bo to bina comprendre. Donc pour ngai donc ils en ont biso dans na mona nga ba animateur te orchestre parce que na soir pe temps yo ka bango te donc nga yo ka ne ba sarba ba leader comprendre. Regarder sarba donc boyoki Sabalo lobi animateur mon côté animateur il y a 5e génération na ba groupe il y a 5e génération animateur à saté donc yo so rebi que ozano animateur il y a groupe il y a 5e génération tout le monde na bazawa donc oza elo côté wana Sabalo ndalobiango et c'est qui singa en tout cas Sabalo na yo moko ndingo vanda ka na kati ya en fait on peut percevoir nos différences il y a light music na Villanova parce que yoza oza animateur il y a light music to ya Villanova ilogo na ebite ngara animateur à light music ngaso moni Sabalo bomo na maman Fabrigas par rapport à Baya Mado Mascara mais na Villanova fait na participe pas parce que ils a dans na zape villageois parce que na Villanova donc mais na za pena mutu pena ngana mutu pena ya light music donc na mutu pena so moni face jo so moni ngane ba ta ministre de to sa no misobo mutu to la nga bidege au Fabrigas donc na rotanga pe kombo de mamona au Fabrigas parce que par rapport à Baya Mado mona ga o elongi pena nga pena elonga Fabrigas la ta pena mama au maestro parce que na biso to bateau déjà to ba force ya orchestre wana monde donc ngana ngai na light music mais na participer rapper na Villanova OK na participer ka de les mettre participer donc les mettre soit na Villanova nga na kinai c'est pas zing na light music parce que Baya Mado Mascara donc ya monique na dada na kabwana 50% koto 50% koto donc ni ce dara logo moko donc ils ont light music na botimo na mwa bona kati Villanova donc voilà quoi. OK, merci beaucoup Sabalo à part ndengo uta yo lobe uta ki na groupe place ozalaki na orchestre mutute selon yo ozalaki na orchestre mutute ozalaki na ba jeune talent ndenge ezala kaka après wana nde oye na light music orchestre ya Fabrigas lelo toyebite vie eza boy toyebite na futur ma meilleure na futur lelo soki yo moko Sabalo olobi na longwa light music yebisanga minduki na yo ovisaka kokende wapi donc voilà ya solo nga benane na labo donc na habité so na rolongwa pas les maîtres parce que ba bien fait au président salara et puis nga solo na sa carrière na musique ils a différent na ba musicien sous oyo ba longwa na orchestre wana la silence oui na nga so na sa la carrière na musique de le donc il va te que ba ba bima na fenêtre mais nga esenga na bima na porte parce que naza mutu et l'obité que donc faut naza pemé na les maîtres donc a former nga un jour abi ki ala papa moi na na ndaku a boko la ngai tana comme mukolo eluka pena zo pe parler esika na nga pona sa pe famille na ngai pona banda pe un jour ko sungai donc mais na l'obité que temps où donc naza na nous pas les maîtres donc naza pena na fona ou mais la fort pona na calcul wana ti donc obima na kata ndaku esenga nga mona sula na papa et papa na komi que oui boy bébé na kende na mona capable ya ça ma nga tout ça ils a fierté parce que non muta sala bongoti mais na lobité que siko na zana nous na les mettre parce que na bula ma mona pété donc na sa carrière parce que muto la sanga carrière Sabalo deux ans na futa kana bachana yo Sabalo pour luka kada banze muno ezala rapé bani un jour pour sala nzila na yo aipsa nga donc bon na ebité muto mutema mala monengo no fandaka bondo sala e mabi na ebité donc nga mabe Fabrigas na tikala ko mona yango te parce que yala ma musupe ne sala ma rapé bo mona tu as donné faute nga nem na faux comprendre
Yé kolongwa et pas maïs au Fabregas, eza lelo te lobité, eza pe na ba pensée na été donc azana nous. Voilà, je remets le micro chez mon confrère Dan. À toi continuer ma solon. Bino so bolanda biso babiga ke système so na lobi pesa eloko bino na sepelande bozong saka pesa eloko poto zwa kaka eloko golf mbala ibi makambo oyo motema jirene jirene la reine babike moi sa roi azaka roi moi sa roi za reine te pesa ka eloko pasimbo munene yo bika makambo oyo Steve mutazali na sima caméra azo sala ba image ya boye taka so image ya boye sala maboza ka sa Steve lui babike sabalo tozaka na yo babi lelo yo okimate babi lelo tozana yo babi sabalo etake yo depuis Villanova depuis Villanova première bord au beta qui to sentirait pendant que non sabalo akangi après quelque temps tout le monde sabalo c'est nini alimui après quelque temps tout le monde sabalo alimui ezaka par rapport au nengezaki aux qui suspension to ezalaki kaka sabalo bafani sake parce que abando kokate parce que la Villanova bo asoki na 7 animateurs o nyoso bazobwaka na ebité makam na loba so bato Steve lui makam na loba na ebike bato nyoso balanda biswana voilà 7 animateurs o makasi na Villanova na ebité yo mona wana kansem na kati ba animateurs wana nanga so total ngala mbiaka ngala animateur akala ngada na banda déjà kobinisa déjà to yebi bien avant tanga na binisa moi ça n'a pas d'appel quelque part na okara abeta lo mo posé d'appel d'ara pas bien na soit Adolphe donc il pas na boire là plan na e mo bona okara ngo na boire bien donc ata tout 6 ans là toujours mbiaka donc monique ebité que soto 50 non ba kontaranga bike ya sabalo mo ça wana tala omoni soto tamboli na yo partout en Afrique yana bat musu balongwa pe mouvement na biso de ba koma ba leader mais na ba soto la neli basala ba orchestre na bango mais ba yebi ke ki sabalo to kina ba mboka misu pe to fana na kata bisbe pe ba bele pete ba bela sabalo et comme que tam suna ka bata singa kingo po bat ba sepela kaka donc pour fixer le gito bat ba dans niveau bat ba ba sepela donc musique beaucoup pas donc tout ça 6 animateurs 7 mais ngana na baton d'ambiance ngana na kota na kati na couleur cachée. On pas donc ata ba animateur ba yenga kutuma mabongo te parce que côté na wana ko boira una na bunda ba bitumba makasi wana boss na les maîtres de la musique africaine yepe na winga do bagari merci ça va pe côté wana pe na wana ko bunda mais na wana ko envier de Fabregas Joshua longana okenai Joshua so joueur qui ça la mouvement na denai ngai kokota na epal maestro mutatinda na kota orchestre maestro na to lo ba yango vérité la mère na o abotanga inepsanga kende pas Fabrice. Première fois na boya mamate déception naki a voyage tout ça na sali 6 mois na voyage na yef na moi na biso qui est pas Fabrice ta on a yi bomona lelo ya mado niveau marambe comment niveau na comme international donc voilà quoi donc eza maloba ya yemoko nzambe ya semta loba qui n'est pas Fabrice mabatinanga pas mère nanga et puis avant na boire ya mado na sisi ya ba générique tout ça mère nanga qui n'est pas prise n'a parlé parce que félicitations na habité maestro absega qui n'est mère problème exact vous comprenez donc tout ça 6 animateurs dans orchestre mère ngala parmi ba mère animateur ou ya Villanova la musique donc comme on a ngoli moi jamais on a muto on a force animation donc maintenant loba oyo donc bana poto ba tala nga ya chansi vula Patrick Matena hein bat ba yebi marambo do mana loba mama solo ngalo ba la vérité donc on a venu la vérité na nga donc voilà quoi mais question na biso pene za ki ya mutu ya poto ba ka absence wana bando yembate parce que poids eza pona nini parce que vous avez suspendu ou comment non moni to ça ba to moloka na remix ya nini ya Zigida non eza remix c'était wana ou la nle Zigida original te ya liboso wana la question oyo loba ki na kata Zigida loba ni ngayo sabalo na sa nini na ye d'ailleurs comme c'est somboka mais obité que na Zigida mukuse na dara un peu malade na parler mais les boss nga arredo ilo ko ningo na tala ka lo président nga salanga maestro isala nga bieta na le kapi avion na to bas yo yebi Zigida ko enga na yebi Zigida avion e ko yana Zigida e katama mama batet sabalo tanga bela nga sosona kene na nzela na wote mabena kata car mona yibi na lwa mutu ma benga nga sabalo
ah on a benga ya mais Zigida do beta ça pesa na ngai ile wane mwana isalama na onte natala sko ba bien fait wana c'est que so ba beti remix wana zaka par rapport yondo wana ba beta remix te wana za la première générique da Zigida originalité ba tu comprendre ngote parce que eza na première CD la première générique ba générique to yo kara biman eza na sima ya wana mais ils avaient tout ça là comme clip té ce que ça que non on est à première générique té ba to non ya moku c'est pour annonce c'est que za la po ba plan c'est que o bo tchaki wana c'est que ba to ba loba que non image eza mwani yango sko bo chanza bo sai sko ya qualité kitoko eza ka bongo té o kutu botala kana ba donc o bat ba image mo bongo wana ka bata biloba loba biso to ça là on a biso bien bongo binis Afrique mon té pina trace ça li 2 semaines premier. Ah papa mais vos abino pas mbaté ba collègue na bino musu bazali banani biso bande ko la biso ba robino basala kiango banani basala kiango s'il te plaît ngabe nana nga obeta bena basula mukombo ba tumsute moninga mutu so obeta kombo na mais mona mutema ebike maestro aleki nana na temps cité ba kombo ba tumsute ah parce que to ebike ba tutu otanga nga kombo ayeba na mutu présent nga maestro Fabio aleki bango tout pour na minute na 5e génération to leki ba tutu voilà quoi donc bisonné bato na clé animation donc Zigida to sala gwane da kilwa des o batala na TV da deuxième version originalité tsko yangwana to bimisa tsko mutu na katikata Zigida neto yaka pena na faire na fin na ngodo wana na ngo remix c'était la ne première Zigida izaka to sala deux versions ya sorti neto sala tengama ya décalé to sala tengama générique donc voilà quoi merci to chose ana tite Sabalo animateur bino so boyebi ke Sabalo to luka ki e poto me ko beta ni masolo o bino so boyoki quoi masolo pe o ezanga ke poto yebisa yebo komela biso so bokomeli biso azala pona biso to kobenga ye to kobenge deuxième émission to sala na epé pona émission mususu ya ba question o ezangi ke poto tu ne fala ko komela o tu ne question wana tezali nango bokomi to tu na ye kaka mais nde to lobelaka ke no bo s'abonner mingi babika surtout bino to za besoin na bino donc bino no so bo s'abonaka mingi babi muto clôturer mission lelo ezane nawo la blanche Sabalo okopesa numéro na yo contact na yo avant nawo a clôturer mission na biso ouais donc numéro na contact na PC donc plus 243 89 57 27 117 donc plus 243 89 57 27 117 batutu balinganga Sabalo bo contacter nga na WhatsApp so na Facebook so betika Sabalo espace mascara donc vous en facilité donc akito quoi donc ba moto na nga na pesa ka pas grand frère propre ya Jansifula Patrick Matena ya Jansifula Patrick Matena ba vie na nga ba simba ngai bango yana donc ça bango na ebité Jansifula Patrick Matena ya Jansifula Patrick Matena et puis ba moto na nga na musika na pesa so pa vie na ngai Kofi Panda vie na nga Kofi Panda ya Kofi Panda na ebi ko prometteur nga maintenant obengité et puis ba moto suna pesa pa ki basket mo konti ya de continuer donc grand frère papa on a vie na nga ya mabele donc ya vie na nga ki basket pourquoi pas faire basket ba côté hôtel ngai et puis na pesi moto na nga pas grâce à Kimberly pourquoi pas te Christian de Cornes papa social et puis na boss na nga les maîtres de la musique africaine grâce na on est boss na nga na comme moto donc beaucoup de respect côté hôtel ngai et puis donc ba tutu balinga Sabalo taina ki ala dans la musique donc voilà quoi ba tutu balinga na donc ngai dans la pesi no ba moto ya trop donc baza mo belé ba tutu ba ki mala mu Trésor Candle Chicken Trench Trésor Candle Chicken Trench international Trésor Candle Chicken Trench et puis na bosanité mère na ngai mamile ya motema ya Gino ilunga fantasme ya Gino tala ka pe koto petit na yo donc na pesi ba moto trop et puis Ndomba Sarafat. Merci Sabalo, merci. On appelle la clôture mission là avant na clôture ba dédicace là avant na on appelle moi quelque on repère sa beauté babi honorable Charles Mutamutu mfinu ka bana ngaba quoi babi vient na biso to lelo trop ya Christian Mandani mon vieux propre la pesi bino mutu lelo ko tala trop biso taka so to pesi bino to pesa sunani la clôture mission là ngai na pesi na la blanc système a pesa eloko to zwa kaka eloko quoi. Merci beaucoup Balanzi émission Nabiso Kinvre Lelo Toyambela Kibino Sabalo animateur a évolué au sein du groupe Light Music. Donc à préciser Light Music. Merci beaucoup Bolanda toujours émission Nabiso. Sur Facebook je suis Manuela Stonkims.
Donc besika Manuela Stone Kims okomonanga sabalo. Comment émission elle est cani, comment on trouve émission na biso? Ah, donc Kito connaît l'engi, donc Kito connaît fort, ça l'inga bien fort, donc na senti pina que ba question on a n'ingani, on est botu ninga, et ça l'inga pina plaisir trop, donc ba tout balanda toujours émission moi ils ont fait ça biso artiste et tout ça na ba talent na biso ba valeur en Afrique puis dans monde entier donc bolanda toujours émission nous bon moni donc niveau émission on a senti que bateau ba ça l'émission bateau ba na intelligence mon katina bango donc ba na mayele mobo on nzamba sala katina bango donc voilà quoi donc ça nga bien makasi wa. Merci beaucoup Boyoki Sabalo et Mokonenga Lobby. Bon continuer à s'abonner à la chaîne Nabiso. En tout cas, la poto partout dans le monde. On vous le demande. Bon s'abonner vraiment massivement à la chaîne YouTube Nabiso. Kinfrey Top News. Obesika ka Kinfrey Top News. Okozwa ba information ba émission Nabiso nyo surtout marketing, ba annonce. La publicité sur vos affaires, vos maisons, tous. Bolini Petoya, na ba maison na binoto tourner ba émission pour vous faire la pub. Bo ben abiso na ba numéro ça juste na ba écran là. Bon mo na tokoya torozalawana, pas de problème. Mon numéro c'est le 089 36 85 562. Je suis nouvelle dans le domaine, je vais me donner à fond. Merci beaucoup, bye bye, à plus.